parole à l'amour. Le cœur de l'amour qui pleure. Deborah King, hein? Motema pembe ya farina, isalela nga gato ya bonheur. Zaya mosala mome bendenge nini yango. Aleki kitoko na 18%. Est-ce que maboko na itende tangisa? Isala soso na niki diki. Fleur rose zanga mbuma, me bato bandi ma risque ya ba épine. Et bongo yo fleur avec ba fruit. Ba épine pe sève na yo miel. La fronta danger yango.